mbote ba tata ba mama ba ndeko esengo na bino ya koyeba ete bozali ebele ebele mpona kolanda journaliste ndeko Danu Kifula le seul journaliste oyo nzambe alandaka oyo nzambe na ba ange na ye soki abandi koloba atikaka misala balobi toyoka mwana na biso yalobaka bosolo pe busimbu nazali kosala video oyo nalobaki nga na kokotela bato nyonso oyo nazali kosenti ke baza bakongole bazali victime na régime oyo yangi na bandi akokotela ngobila bato balobaki balobi ndeko Danu Kifula azokotela ngobila mpo ngobila azali motu na ye ya mai ndome no nga nakotelaka nde bato bazali bavictime nalobaka bosolo mpe bosimbu soki oyini ngai seputi kozali moyini ya congo moto nyonso oyo alandaka nga paluka infraction ata azokokangi nga meyo kokende na lifelo parceke nga nalobaka bosolo mpe bosimbu nazali kosala video lelo toza lundi le 13 mai 2024 ekomela mwa na mboka kamere moto nyonso akoza video ya komisango mpa kamere vk nabengi yo 3 fois fongola miso kote nyonso ozali kende koluka tata mokonzi kolo ndeko tilombo oyebisa ye ke bato na ye ya idepes bazali sincere na yo te jetelegi bazali sincere na yo te lobi reunion moko esalemaki reunion moko esalemaki na badepute ya idepes nazali koloba ango na conditionne na sege na bango kabuya parceke na congo toza na de probleme ya mabe oza kotungisa mboka ezali courant ya makasi ezali courant na kabuya kabuya aza kobebisa ye nyonso ake na bino asilisi reunion na ye na bato ya idepes ayebisi bango alobi nasololi na tata mokonzi kolo avalide tike ya ye nyonso akri oyo botikaki tike na bino ya honte ya kotya bafami na bino avalide yango tike wana ezali bie mai epekisi te na motu azala candidat indépendant alobi kepekisi te na motu azala candidat indépendant seput edike moto mosusu akozala mpe candidat indépendant alors selo basusi na ngai naza koloba ango na conditionnel ke bakobimisa candidat moko oyo bokoyeba kota kobuta te vika mpona koyeba koambrie yo bakopesa ye mosolo ebele toyebi ndenge nini esalemaka mpona bapesa badepute na bino bazalaki nome toyebi biso nyonso kadi malobaki so nome ngai te oyo bazalaki nome kaka mpo ke oleka te bazali sincere na yo te balingi yo te na posa président nzambe fongola miso enga tata mokonzi kolo yebisa ye soki réellement balingi ozala wana babenga badepute bobenga badepute na bino bazala claire na yo soki tokomona kandida moko akobima wana bakopesa ye mosolo mpona kokombatre yo bato ya union sacré bato ya idps bazali sincere na yo te vekanga alobaka boso idps bazali sincere na yo te baza kotindika baza kotyakana nalobaki makama ngobila abotyaki tembele lo bomoni tala ne ngobila aza victime veka fongola miso fongola miso luka tata mokonzi kolo yebisa ye bazala sincere na yo motu nyonso akoyoka video ya komisango mpa kamere union sacré boza sincere te na bosolo mpe bosimbu idps balingi yo te o nalobaki te o nalobaki te e nga nalobaka kaka nga alobaka nanga bosolo ye oluka te oyo nasali infraction me boluka boverifie makambo nalobi estceke nakosi vofoke reunion esalemaki nalobaki soki nalobaki te nalobaki nga nalobi ke nakokotela bakongole nyonso oyo bazali victime bakomesana verite ezalaka verite babombaka ngo te nga nazalaka mungwa natondisaka te ekasi nazanga te Bye, à la prochaine.